ba image ozo suimi que vamos Yumu tunaweza rabumu. Ndego ndego tina liko. Liko baba ese ngona zona ngo papa na évité nzali na nga sengo makasi 8 ans yomu tukabakinga kuna kumikili yango pona ke ndego lobaki na zali ambassadeur. Wow. Esa mbongo tena kikulo kandi patia sango na yo kuna kuna papa. Forma na zana sengo mingi nasali 8 ans bapasi na bapasi mbongo eza kozwa na lokola naza kotusa yo te mwaye wapi banda moko nazwaki numero ya telefone na yo yango epesi nga nzela ya koya komona vraiment depuis nazwaka numero ya telefone na yo jour nayokaka voir na yo ba mama ayo kosenga nzela pa na yo olibere ye mama komi kuna ka mokolo mama komaki nde bazwaka na mosaka. Ah bon? Ya même jour mama komaki nde bazwaka na mosaka. Très bien. Vraiment témoignage oyo monene nayi kotémoigne liboso na tabe na bino tina ndenge nazwi ngolo mpenza ya koya kotala yo na miso boye falafala sango ya mpenza kuna na mokili yango na londa nord pasema na misipa kapa na nzanji mpasi na fandi ezali sanga résolution kuna papa epesi pitopale na minute oyo lobi nazwi telefone abio papa sima kianga na wuti kosola na biso koto yokeno résolution ayebi yango te bambuta ni basinye résolution sikoyo papa Jean-Pierre yo mutozana kisasa kuna eza ndenge nini nalobi lelo ngai fara te batata mokonzi ya bule boye koyoka sango nakoyela bino bande po yumoka aloba mpo nga nasololaka na ye na telefone ntango nazalaki na lunda nord bayebisi papa Jean-Pierre landa résolution ezelaka moko ya résolution le lunda nord te passe na le 7 août 2003 alors yango sikoyo papa nakutani na yo oyo okoloba concernant résolution mokili yango la bayeba bana lunda bayeba bayo ke toza nsima ya résolution nde ebongisi lingonga papa pasteur oyo toye na ye azali pasteur municipal epa na biso tobenga pasteur ya district donc sokoloka lunda nord eza district ya lokapo aza na bamunicipe na ye nyonso oyo ya atalaka sikoyo atangi résolution na kati ya bamunicipe na ye ntango atangi résolution sikoyo bato bali kokandela ye balingi baboma ye balingi babeta ye yango nalobi ngai mwana azwi mokani atake mwana ya papa Simon Kiangani oyo nakoi na maboko na ye na mema yo tokiti omwana na mokonzi ya boli farafara yango na memi ye tokomi na Kisasa papa zaka ya biso kitoko asizela lobi bon zwa butana koya na kamba yango toye na ye po bokutana na ye komwana ba enveloppe mike oyo bana na yo babongisi depuis lukapa eza na maboko na ye pa ye mokonzi ya tete donc makambo nyonso oyo tokosola na yo eyayoka bango mpe bayoka bayeba ke yo ozali mokonzi ya lingomba bato mosusu baza koloba wana bazosala makelele ya pamba yango papa bana lunda nini toyo baza kozela ke papa Jean-Pierre alongi aya toyoka sango bamona bayoka parce balingi batia baprécise likambo ndenge ezali alors lelo nga naza faire affaire na yo nzambe nanga vraiment nayebi te esingono natingi nanga na motema yango papa nayebi bo nayoka ta vo na yo oloba nayoka papa. Merci. Kimbangisme oye. Oye. Kimbangisme oye. Oye. Kimbangisme oye. Oye. Espace du monde église universelle. Kamba oye. Oye. Kamba oye. Oye. Kamba oye. Oye. Biselemi jampa ikundanga tata nzambi fumu Yesu ye tata mwana velela. Bana lunda oye. Oye. Bana lunda oye. Oye. Bana lunda oye. Oye.
basepeli mingi koya na bino awa na mboka nkambo oyo nyonso eza koleka kuna toyebi yango toza koyoka baza kosabote résolution yebaka ete batata oyo batiki biso bango bazali banzambe tokoki koloba te oyo nyonso bango batikali kosala to balobi na biso eza ya lokuta eza ya solo kasi likambo tokomi komona na Lingomba bato bakomi kobosana meme Yerusalemi likambo wana ezosala pasi lelo tozali kotonga Yerusalemi na misu na bino boye komona ndenge nini bato baza koya na nkamba wa bapaya ndenge na ndenge toyambi bato ya ndenge na ndenge bato mwindu bamindele tusa baza koya na nkamba balobi totonga mokendolo totonga Yerusalemi mais bato bazokoteya susu mateya mabe alors ezosala pasi mais lokola bino boye komona biso sepeli mingi résolution eyelaki ndenge nini eyelaki po tomoni ke lokuta ekomi mingi lokuta na ndenge nini papa Mpuma Mbanza avatika biso tozalaki awa biso bana ba papa Solo papa Mbenza engai na bato bazaki nzinga ya papa ye atikaki koloba ete tosimba Lingomba tokweyisa yango te tosimba bambuta tosimba mpe bajene oyo alobaki na ngai na miso ya baleki bayebi yango me ngai nazali kolwa nzoto ngai nakoki kotemanye makambo papa alobi te fo kaka moto mosusu atemanye papa Mbenza alobi ntango papa atiki biso nyonso bana na bambuta eyo papa atikaki koloba ete konja Lingomba yaya papa Simon Kimbangu Kianga ye mokonzi ya Lingomba alobi biso bana oyo tokoza na bango pembeni papa Solo Kisolokele Solo na Yangenda Armand sikawa ntango tolobi lika papa Mbenza wana baleki baboyi na bango lelo toyokake papa Paul na Luanda comme chef spirituel oyo makambo atata batiki te Lingomba amoni ke désordre eza koleka mingi na biso bana kawa Lingomba alobi na famille que teya bana donc soki oyoki famille bandeko bapapa batikaki papa Simon Kimbangu azalaki na famille Kolo Yesu azalaki na famille e bapapa mpe baza na famille bazali ti lelo sikawa famille ya convoqué biso bana to répondre te ntango famille amoni ke to répondre te ye moko famille ake na mokoto ntango akoti na mokoto leki na biso azalaka kuna papa Armand atikali kutu kokita te ke apesa bango mbote bo bakutana alors na esika wana bafamille bakendaki kuna de 10 heures baye kolongwa na ndako na 13 heures bakutani te siko nini elandaki famille alobi yo Lingomba sala oyo olingi Lingomba mpe akonvoke biso to répondre te bobule ye mingi na kati ya Lingomba
ngana sengaki Angola, Brazzaville, RDC, Europe, to Afrique, esika ngombe ezali toya na kamba tosala réunion tozongisa makambo ndenge ezalaka na 63 parce que na 63 nde papa Mfuma Longo abomisaki ngombe anome bato bandisi bato libeko mpe ekangami. Alors tozonga na 63 boya na badossier nyonso oyo ezalaka na ntango wana na bamikanda papa Mfuma Mbanza asalaka na bandisi. Alors yango wana esengeli ete ntango bato baye tovandi lisanga basali réunion mpona nde bakangi résolution. Ntango bakangi résolution babengi ngai batangi tuna na ngai natunaki na réunion ya bato nyonso eske boyokani eza teke Angola azalaki te, eza teke Brazzaville azalaki te, ebien Europe azalaki te. Bango nyonso tozali otoyokani ngana tia boko résolution ezali ya solo parce que témoignage ya famille eza témoignage ya lingomba eza kuna ngana ngomba mobimba bakangi ekambo o papa Simon ndenge nini alingi baleki na ye te alongoli papa Paul ngai te famille oyo abotama liboso ya yebaka makambo obalanisi ngapena sa mwana mpona nini tozosala badesordre mingi biso bana solo ya résolution wape mpo na miso mpe eza komonana kokabwana ekotisi tuna mbona awa bayaka susu mpe na nkamba toyokaki basali nkamba mosusu kuna toyokaki bazopesa bacommunion batémoignage bajournaux ebimi nakanisa bomoni yango ekokende bolakisa bato c'est ça omoni yango tomoni yango papa na basignature ya bato mosusu wana tomoni yango ndenge basigne oyo alonda akomi chef spirituel adjoint tomoni yango nyonso papa. Voilà. elingi oloba kuna na lunda naza kozwa batelefone mingi eske ye mutu asignake opie ye te bon mpona nini andimaki tout ça soki moto aza koluka ayeba vérité aya onga mpona lobi parce que yeli ngai mais lingomba ezali awa famille ezali awa bosonde botuna yango esalamaki mpona nde bokozwa bainformation ya mingi mpona nga na suki wana naza kozala bato lunda baya kotonga Yerusalem ya sika. Merci. Côté makambo ya privé biso na papa. Merci nzambe nanga vraiment na toute qualification kuti kosalela na minute vraiment motema nangi tuni nesengo pe témoignage ekokindi ti place bana na yo baza na lunda nord pour monoko na yo maloba na yo nde kopesa kimia oyo mpenza abekami mondimi na yo papa si motema poko yo kaka yo moko wana nde moto ya 21 kaka yo moko wana nde 51 kaka yo moko wana nde ntina lelo oyo yo nde oza kobongwana oza kokosa biso na makombe ebele kaka yo moko wana. Alors vraiment oyo balingi bamikosama biso tokomikosama te yo obele kaka yo biso toyebi yo. Alors oyo mpenza abotami na makila na yo ntango akoyiki message wana lelo oyo akobongwana lelo oyo akolanda nzela na yo po tolinga yo olobaki na biso na kombe ya ndenge lobi bolandanga aveuglement bongo baceremonie nini tokoluka lisusu soki yo olobi lelo ke résolution biso nsima ya résolution soki yo kaka moko olobi ke lelo résolution ezala te biso kaka ndenge okoloba nde tokolanda. Alors boyo mpenza babotami bana makila na yo lelo ndenge bayiki message wana vraiment nandimi ke bakobongwana bakomerci papa esengo mpenza ya mingi mpo osali orépondre na plaisir na ngai nazala na liboso na yo mpo orépondre na préoccupation na ngai vraiment papa esengo mingi mpo depuis mokili ebandaka tozalaki na yo yango toza communauté na yo naza na question merci mingi toza kokoba kovisite bakendolo misala totala ndenge nini tokosalela
po sango eke musika ke ifuka totunga kamba Yerusalemu po soki mise mwani te ntango mosusu tokokanisa ndenge mosusu fo tokende kovisite ba ndenge mosusu eza kosalema mpo baninga mosusu baya to ya kotunga Yerusalemu ya sika papa. Bon, nakozongela te kasi lobi bato alonda batunaki nga motuna ezalaki boye bongo sikoyo bato oyo bake kote wana soki balingi bazonga bakosala nini. Bon, ngai nalobaki boye mesure église azwaki oyo ke abendanaki akendaki kote ya 26 fo aya na nkambo bayamba ye elakisi nini na 63 batunisaka papa ya ngende bamfuma longo ndenge nini to na ngambo ya Nazareth oyo tobengaka dimanti ntango apapa simoki mbangu amonaki ke mosala eleki mingi asengaki basalisi bakopesa maboko oyo ya liboso amonaka babengaka ye Twalani Toma Simon Twalani atika mwana na ye me mwana alingaki makambo oyo bapapa baza kosalela te base separe oyo balandaki ye bamoni ke balingi bazonga balobaki na bango ifo bayamba bango susu pour la deuxième yango mpe église azwaki mesure wana lelo la fois passée toyambaki bato ebele bautaki Brazzaville bakendaki na ngambo wana ya 26 ntango bakomi na nkamba bazongi na lingomba me bayambaki bango motuna na bango kuna na bonda seke oyo nyonso balingi bazonga epa na biso ifo baya na nkambo bayamba oyoki ya toyoki papa mingi te kokwana puisque bato ya Luanda bazokosa biso mingi kuna na Angola. Papa ngai pasteur de district pasteur de district ya Lukapa bazotambola na mokanda moko message oyo papa Fumambanza alobaki na 99 papa docteur Nzinga ayaki kotona mpona papa Paul. Bon mokanda wana bazokende kokosa bato oyo bazali na kondima malamu te. Après bazali na message mosusu ya papa Fumalongo oyo batonaki ye na secrétaire na directeur ya cabinet na ye na 61 yango wana bazokenda kokosa bana papa se tutale na Angola milimo mingi bungi na message mosusu oyo papa akomaki concernant papa Paul ke papa Paul azali leki na ngai azali mwana ya papa na biso ya liboso bo considérer ko lokola mwana ya bamva d'être mosusu wana papa akomaki après résolution nde mikana misato bazotamba yango wana yango papa kotia confusion moyen te biso setuye kokoma awa à travers le mwana na yo papa bato mabanga banzete mpona babeta biso résolution balinga kopasola yango mais na makasi ya tata Molimo Santo tolongi totangi meme mosusu babandi koyoka ke batiaki biso ne rêve babandi kondima rêve na bango yango papa poste na biso ya monene tolinga kokoma awa mpona tomema sango malamu tokenda koteya bato oyo babungi me kobosana biso te papa lata biso pesa biso mitema minene puisque kuna na Angola papa ezali pasi makambo oyo bazosalela biso mpona résolution ifo kozala mondimo sinon okokweya yango papa kotika biso mosika te ezala pembeni na biso tokoka kodirige misala oyo pesi biso ezali monene mais ifo ezala kaka makasi ya papa Molimo Santo kolakisa na biso bato mpone bana wana bazonga. Merci beaucoup. Kozala musika oui makambo wana ezalaka nango mingi mais lokola boye bino moko na source omoni mpe boyoki ndenge mosusu. Alors likambo wana bapapa ntango bazalaki ezalaki kolobama te mais bato bayebaki yango biso toyebaki yango biso bayebaki yango bien avant mais eza kolobama te parce que mabe ezalaki nango te mais lokola bapapa bakei toye kobimisa mokili mpe alobi te balobi vérité ata mikanda ekomamaki avant mais ntango
makambo wana ezalaki te. Alors moto akopesa témoignage ya kitoko te baza boye problème ezango. Mais ntango toye kobimisa mabe mokili esanze no ata tolobaki bongo kasi oyo mpenza ezali verité mpona nini mabe ya biso bapapa babokoli bato ebele nao babotami te bokole biso. C'est comme moto oyo asalaka likambo malamu ata kutu mabe ezali bakogarde mabe nano ebimi te baza kogarde soki mabe ebimi bakosala ndenge ebimisa ye babimisamo verité siko wana ekoyebalaka nzoka aza na ye boye papa mpe bakoki kosala yango te. Mais biso lokola ye kobima famille ya témoigne no buna bango babotami biso tozalaki biso tobotami na ngabo bango babotami na mayombo babengi tie bapapa mosusu babotami na Kinshasa bamosusu na Kananga kutu kola makambo ye kobima eza oblige bima faute ya motu te soki babongisa na bango nde oyo esalami te boye te papa. C'est ça. Faute ya motu te faute ya ye moko papa kowelela kozala presse nifinisa na kiti niposa bafinisa yote. Bon, c'est bien lokola okompleta Merci. Bon, merci. Merci. Bon, bah, mon